Bonsoir, bonsoir. Nous revenons ce soir avec un flash sur le coronavirus. Raphaël Gomatsasa, votre interlocuteur, aujourd'hui veut vous parler du coronavirus. Le coronavirus, avant d'atteindre les poumons, reste dans la gorge pendant 4 jours et à ce moment-là, la personne commence à tousser et à avoir des douleurs à la gorge. S'il boit beaucoup d'eau et se gargarise avec de l'eau chaude et du sel ou du vinaigre, le virus est éliminé. Diffusez donc cette information car vous pouvez donc en sauver avec l'information. Oui, bandegoba bolingo boyki na babina bino ndenge coronavirus yaka kovanda na gorge kasi soko zai komela biloko moto et kobengana yango bandeko. Tozali bongo lelo kopesa bino flash information balobi masolo e uti wapi e uti na Kinshasa. Na Kinshasa balobi nini? Ah, virus moko ebimi sika na Kinshasa. Virus ebimi sika na Kinshasa ezali bongo nini? Balobi flash information. Attention. Un nouveau virus trouvé à Kinshasa au nom de Piaka, virus de 7000 cas informés. Voici donc les symptômes. 1. Vertige. 2. Maux de tête. 3. Énervement. 4. Famine. Ça s'appelle Proche-Vide 20. Donc, Proche-Vide 2020. S'il te plaît, partage-les à tous les correspondants si tu veux sauver leur vie. Merci. Oh, ben voilà, ça, ce sont des messages qu'on reçoit parfois dans WhatsApp. Piaka, moi, quand je reçois des messages de gens, des amis de Kinshasa, qu'est-ce que je dis? Piaka Kinshasa va mettre à sous sur les sols, n'angoté. Mais biso awa lelo to betara les solo ya coronavirus. Coronavirus c'est ali virus oyo eye ko buma ezako sasa ezako sasa. To perdre batebele ko musu ba kufa ki to éviter ce que zalaka coronavirus en gros. Parce que vraiment so totali bien na Chine et banda ki déjà depuis ba année passée na décembre ti nango pe bomo na ba pesi en gros COVID-19. COVID-19 certainement 19 ezali lié na année. Bandekoba bolingo COVID-19 ezali koboma. Coronavirus ezali maladie mabe ezali vraiment koboma. Tozwa ba précaution bisonion so pona ko éviter kozala contaminé. Balobi to sokola maboko tango nyonso tozala penda na hygiène makasi. Meilleur conseil ezali vanda na ndako. Na anglais ba bisi biso stay at home. Stay home. Vanda na ndako. Mais biso bata misala to kosani. Moya ko vanda na ndako ezali te photo kene misala. Mais balobi ke so ke misala observer nini. Ngai na mosala ipa na kende na ibisu bino stress o wapi. Donc soko koti na mosala fo batia batana na température na yo. Température ibaka donc soko pesi 37 donc yo mo na ko bano ko mara ba fièvre. Donc soko bani fièvre déjà donc danger. Bande ko ba bolingo coronavirus eye mabe azali ko boma. Biso nyonso tozwa ba précaution. Ba makambo bozo ka bazo ebisa bino na bandeko. Bo négliger yango te que melabo esala bo melabo biloko moto na mongongo l'air nyonso. Ti banjinja na biso ba citron miel. Isanga na miel ba ay. Biloko wana tobosa na yango te. Coronavirus eye mabe eza koya mabe aye ko bo mazali pe ko boma. To sakanate. Na bandi bino mo boza komona ndenge elelo ezali na kati ya mboka. Bandeko ba bolingo masolo ya kobeta mingi ezali te. Tulingai kaka kopesa conseil boye ba symptôme nini ezalaka pona koyeba te coronavirus azali koya. Coronavirus ayaka na kokosola la tout. Coronavirus ayaka na ba mal de gorge. Coronavirus, il y a un mot de tête. Mais vous avez dit que ce que vous avez dit, température, vous avez dit que vous avez éliminé la température. Ce que vous avez dit déjà, vous avez dit que vous avez éternué ma camion sur tout. Il y a un mot de la masque sur lequel vous avez dit que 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 vous avez dit utiliser coude pour na ko solato ko éternuer mondele asala ka ebioko
sake asengaka excuse masalaka yango nanko kasi moto moindo ata sali nanko te abanga kakosala ebioko est-ce que boyebi ebioko éternuer te ezali yango te ebioko ezali ok moto po sala ok normalement bakangaka bakei pembeni mais mondele asalaka ebioko nanko pe asengi pardon. Soko pio baoka kelingi ya kusala yango, bango mogo bayebi. Me, moto moindo, amesala na makambango te, kasi, ata salita mosupe, pardon asengate. Bo, bogo lubati wane za petetre ngai, mengai pe bioko wango pe, na mbula na sala wango pe na yebi usus. Na sala bioko kala, me, ezali kaka, mwa nenge ya kuzala na bokebi, soko sali ya bioko na esika ya bato bazali, senga bulimbi si de fasa seke, masolo eleka bien bandeko na ngai. Tolobi likambo ya coronavirus ezali maladi mabe oyeye ezali bongo ko sasa ezali bongo ko bomba bato bandeko babiso mingi bakufi likolo na coronavirus to sokola maboko na maya moto ata 20 secondes pangusa robinet wana ko kanga yango na maboko na yo lisusu te kanga na papier na bandi likambo nene ali awa ezali te coronavirus oyo eko changer biso ba habitude. Ba habitude ezali ndenge to mesana ko zala ndenge to mesana ko vivre na bandi a partir ya mbala oyo ba confinement oyo na maladie au coronavirus ndenge ye na bandi to ko changer ba habitude hygiène auto observer ma capacité biso banso na bandi to koma na makambo ya ko observer hygiène très bien pambate to za komona ndenge bandi ko na biso ba kei biso nyonso presque to leki na ba symptômes ya coronavirus parce que tous allés dans le temps où il y a grippe saisonnière au kouki kouko sola. Mais, tu es bien que baéban so bazala qui neti batu bazali, batu ya asthme, batu ya pema, baéba bela ka ba maladie, o yezali ba maladie moko, ivanda mingi na nzoto, bango bazali na danger makasi parce que nzoto na bango yezali fragile pour na kokanga. Moi, ba bactéries. Soko bactéries kakaba ezali facilement à zoa coronavirus. Alors, soko a zui corona, soko virus a corona, résil ko kotara, ba nanananzoto ya bato, ba bela, to ba sexa, ba dans le ba, bato ba zena ba age, le cas 65 ans, ba 70 ans. En tout cas, ming 70 ans til kolo, bato wana ba zena risque ma kasi. Mais biso ban so to mi kebisa. To mi bate la pambate, coronavirus azali kouya mabe. Coronavirus ezali na ba symptômes loko la grippe saisonnière mais to meka koye bate coronavirus azali présent katikati na biso coronavirus azali katikati na biso to zo ba précaution to sala makasi to sala nyonso po ete coronavirus e kokako atteindre biso te bandeko ba bolingo Molobeli na bino Rafael Ngoma Tsasa to pesi mbote na bana Manchester nyonso na ndenge bolakisaki bolingo na tango papa Bishop Mboyo akufaki en tout cas to mona nano makambo yaliwa ezala na anguma ya ndenge wana te malgré confinement malgré peut-être na ba période o bato bazali ko banga ba maladi wana mais bato bazalaki bolingo leki biso kasi bandeko ba bolingo awa balobi ke na cimetière 10-15 personnes Toto sa mi beko. Bolu kako kende ko tala bato o bazali na quarantaine te. Bobu ka mi beko te to me kako zala vraiment katikati na mi beko. To longwa te, pamba te, maladi wana ezali ko pardonne te, ezali vraiment nali seki ata mokete. Bande ko ba bolingo. Po na ko kanisa ba iba kufa. Ba iba so to ebite ba kufa ki na coronavirus. To pesi vraiment ba condoléances na mabota nyonso oyo ba kufeli bato ezala na coronavirus ezala ba maladie mosusu mokili ezali na pause nzamba kamati a tie pause pause yango ekotisibiso na confinement yango to vandi biso nyonso kati na bandako bandeko ba bolingo toto sa confinement toto sa mibeko na yango tolobi au revoir Rafael Ngoma Molobeli na bino, na sima kuna tozalaka toujours na ndeko. Mais lelo nazali na réalisation obengai moko. Merci, au revoir.